Po ntango nyonso biso tobandaki koloba ete ba-Congolais ebele bazali libanda ya mboka, balingi ko-apprendre te, mais oyo aye kozwa mayele pe azwi yango, azwi pe na diplome, azali pe kosala na mboka ya bapaya. Bo entrer en contact na ye. Soki bolingi, bo entrer en contact na biso, biso tokopesa bino ba coordonnees na ye, po ete na nzela na ye nde bokolekela, na nzela na biso nde bokolekela po bo entrer en contact na ye, pe ye azali pret ya kokende ko servir mboka Congo. Parce que bato ya boye bazali bato ya kotika te. Ebongi malamu biso moko pe bana ya Congo oyo tozali libanda tozwi mayele, tokende kopesa mayele wana na Congo. Alors, candidat yeyo, bakonzi ya Congo, toyebisi bino, toyebisi bino annonce yango topesi bino, moto yeyo alingi ete akende kopesa un plus na ye na Congo. Bolobi nini? Tozali koyebisa pe na bandeko oyo ya biso ba diaspora congolaise oyo bazali na mboka ya bapaya, bozwa exemple ya ndeko oyo bomoni aye na mboka ya bapaya, atangi, azwi diplome na ye, akomi pe kosala na mboka wana, mais lelo akomi na posa akende na Congo pona akende ko servir Congo, amema mayele na ye oyo azali na yango, alingi akende kopesa un plus oyo ye azwi. Azali moto moko lelo oyo ke ezala ata gouvernement ya Congo soki lelo elobi ete esala, ezwa contact na bato oyo bazali pona service ya aviation civile na Ukraine, ye azali mieux place pona kotia contact entre gouvernement ya Congo na bato oyo bazali na Ukraine pona makambo etali situation ya avion civile. Ezali malamu mingi bandeko bozali na bamboka nzinga nzinga, toyebisaki bino ete moto nyonso tu, Congolais nyonso tu, oyo ekomi tango ete tozali kobeta mbela, tozali kopesa mbela na biso, oyo ekomi ete tango nyonso Congolais nyonso tu aluka mayele akende kopesa na Congo, po ete Congo ezali na besoin ete evolution ya Congolais nyonso, donc contribution ya Congolais nyonso po ete Congo ekende liboso. Yo moto ozali na poto bambula ebele osalaka eloko te, tango yango oyo yekola ata mwa mosala moko. Tala neti lelo na Congo bazali koluka bato oyo bakoki kosala mosala ya ou bien kozala na ba permis ya bato bakumbaka ba tracteur. Alors yo moto ozali na poto, ntango mosusu ozali na permis wana, ekoki koservir lelo soki olobi ete nalingi nazonga na mboka mpo nakende koservir. Soki oye, en tout cas bakozwa yo mbala moko mpo ete mosala ya 5 chantier baza na besoin ya bato bakumbaka ba tracteur. Oza komona yango tozali kosenga na ba Congolais toluka mayele, tozwa mayele mpo ete lobi lobi tokita na Congo, tokende kotonga mboka na biso. Mpe ete lobi soki biso tosali mayele te, tosali eloko ya malonga te mpo na mboka na biso Congo, ezali mawa mpe pasi. Mboka na biso Congo, kaka biso moko ba Congolais nde tokotonga yango. Omoni esengo ya mwana mobali oyo na kombo ya Maliebwana Kambale Elvis, asali lokumu ya Congo, azwi diplome na mboka ya bapaya mpe akomi copilote na mboka wana. Mais lelo amoni ete loseba oyo ebetamaki mpo na 5 chantier, azali kotuna soki akoki kozonga na Congo mpo akende koservir mboka na ye. Parce que ezali na bato mosusu bazali koloba, eh, soki okei kuna, tala kaka bato wana. Non, moto ya mayele alingi aservir mboka na ye. Yango ete bakonzi ya Congo, toyebisi bino dejà, moto yeyo, soki bolingi ko entrer en contact na ye, bokomela biso, biso tokopesa bino ba coordonnees na ye nyonso, ezala ba numero ya telephone, ezala ba email na ye nyonso tout, tokopesa bino po ete bo entrer en contact na ye, po ete azali moto oyo alingi penza ko contribuer pona mboka. Voilà bato ya boye oyo president na biso le Rais Joseph Kabila azoluka na Congo, bango oyo. President na biso le Rais Joseph Kabila azoluka bato oyo te, oyo bazali kuna bazali kosalaka nyonso ba kuluna ba makambo ezanga tina. Non, ye azali na besoin ya bato ya boye. Oye na mokili ya poto, ozwi mayele, ozongi na Congo kuna oke ko contribuer. Eloko nde Joseph Kabila alingi yango wana. Biso pe tozali kotala soki Nzambe alingi, tozali na idee tosala tout to monter pe chaine na biso ya Zoom 1000 kuna na Congo. Toko monter yango na ba provinces nyonso. Tokosenga permission na bakonzi ya l'etat tozwa mikanda, toko monter yango na ba provinces nyonso, na Kinshasa, na Bas Congo, partout. Po ete tokosala tout tomeka pe kopesa misala na bana ya mboka. Bango pe babanda kopesa ba emissions. Voilà eloko biso tolingi yango wana. To porter un plus na kati ya mboka ya Republique Democratique du Congo. Yango tosengi na yo ndeko oyo ozali libanda ya mboka, sala tout, luka mayele oyo ete lobi lobi okende kopesa na mboka. Olia kosukaka kaka ke ah non, tokokende kobunda mpo na Congo, kokendaka liboso ya ba ambassade, olongoli bilamba, ozali kobina na mabumu na bino, wana ezali education te oyo bokopesa na bana na bino. Education ya malamu bokopesa na bana na bino, bokobanda koloba ete ah mwana na ngai, omoni ye, nayaki na mboka mopaya, na tangi, tala mayele nazwi, lobi lobi nakoza kokende koservir mboka na ngai. Mais bino bokobanda koyebisa bino bana na bino nini? Ah ndenge ezali wana, toza kobunda mpo na mboka na biso Congo, mpo ete lobi lobi tosimba mandoki, tokende kobunda mpo na mboka na biso Congo. Wana ezali education te vis-à-vis na bana na bino. Koleka liboso ya ba camera mpo na kofinga bakonzi na biso ya Congo, wana ezali solution te. Solution ya malamu yango oyo makambo tozali koloba. Kozwa mayele na mboka mopaya mpe tomemi yango na Congo, tokoki kotalisa na bana ya Congo. Yango wana nabanzi message oyo ezali passe. Oyo nyonso bandeko, oyo nyonso toyebi ete asi azwi mayele na ye, aza na posa akende kosunga mpo na Congo, nzela ya malamu ezali yango. Komela biso, tokopesa annonce, tokoyebisa na bakonzi ya Congo. Yebaka ete bakonzi ya Congo bazali bato oyo bayokaka, bazali wana sikoyo mpo na koyoka biso ba diaspora congolaise. Pesi biso message, biso tokopase yango facilement mpe bakozwa contact na bino, bokokende mpe bokosala mpo na mboka na biso République Démocratique du Congo. Na ntango oyo Congo ezali na besoin ya bato oyo balingi kotonga mboka. Congo ezali lisusu na bato oyo te bazali kosala makambo neti bana ya kuluna. Non, Congo ezali kotongama. Yo moto oyaki na poto, osali mosala ya ingénieur, obimi ingénieur, Congo ezali na besoin na yo. Luka bakonzi ya Congo mpo okende lelo, mpo ete Congo ezali na besoin ya baingénieur. Ingénieur wana bakosala bamakambo ebele ya minene mpo na mboka na biso. Alors oyo ezali message topesi na baoyo bayoki yango, basala tout bapesa biso, bazwa contact na biso. Soki balingi mpe kozwa contact direct na bato ya Congo te, bazwa contact na biso. Biso tokopesa annonce, bakonzi ya Congo bakozwa contact na bango après, et puis toyeba ndenge nini biso nyonso tokobanda kokende moke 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 mpo ete totonga Congo. Osalaki maçonnerie, olingi ozonga na Congo mpo tokende kotonga, problème eza te. O osalaki par exemple technique, olingi ozonga na Congo okokende kolakisaki technicien na yo osalaki, ezali malamu. Makambo nyonso tu, Congo ezali na besoin ya bato nyonso. Olingi kosala kikulu na Congo, ezali na besoin ya batonga yango, c'est ça. Yango wana nde message tozalaki na yango mpona bana ya Congo. En tout cas, merci mingi mpona monsieur Maliabona Kambaye Elvis na message na ye, mpe azali encouragé oyo asili kolakisa lokumu ya Congo, mpe asili kozwa diplôme na ye na mboka ya Ukraine, mpe azali copilote. Mais lelo alingi ete acontribue, ata akei na Congo kosala te, mais azali na contribution akoki kosala. Mpona nini bakonzi ya Congo mpe bakoki kozwa contact na ye mpona kolakisa bango bien, koluka ndenge nini ya komettre bango en contact na makambo etali service ya aviation civile, mpona koluka kozala toujours en communication na bato bazali libanda. Ye azali mieux placé mpona kokota en contact na bato oyo bazali na Congo, oyo bazali koluka ete mboka na biso ekende liboso na makambo etali cinq chantier, mpona contribution na bango. Merci, tosuki na mpona lelo. Nabanzi ete message na biso ekokóma na matoi ya bakonzi na biso, mpe bakonzi na biso bakozwa yango en considération, mpe bakoluka ndenge nini bakokota en contact na ndeko, mpo ete ndeko ameka mpe kotalisa bango savoir faire na ye. Merci, tosuki wana mpona lelo. Merci, tosengi na bandeko oyo balandaka chaîne na biso ya www.zoomelmil.com, bozala kaka bisika bozwami, nde tokopesa bino basango na nsima ya bangonga oyo ekoya. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zoom Elmil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosuki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpona bino. Nabanzi ete bokozala déçus te nsima ya bangonga, nde boyebi nini.